munapelekete masono mandombe mambote matondo kwa nzambi esengo na libota oyo ezali na nzambe na bango kwa bazolanga Yerusalemi bika batomanitu elingi koloba ete tika ete ba oyo balingaka Yerusalemi babonga nzoto kasi yoka lipamboli ya ofele ekozalaka te o po ete biso bana mandombe tokoka kopambwama Papa Simon Kimba Onkiangani, Nzambe Molimo Mosantu, asengi biso. Asengaki, opesa nga tiketi mibale. Tuyokanye? Yeka. Ata turobe okukango. Wana gasepele mingi. Wana salasire. Kasi ekopesa malolenge nini? Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Mosantu. Ngai Reverend Emmanuel Dina, directeur général du Centre de l'écriture négro-africaine Mandombe. Batata pe ba mama bana Mandombe. Biso bana Mandombe tolandaki maloba ya tata Mukonja Bule. Na le 5 janvier 2026. Tata Mukonja Bule aibisaki biso ete ba groupe misatu Sénat, c'est-à-dire Centre de l'écriture négro-africaine Mandombe, CEK, Cercle des étudiants kimbongistes, POFK, l'organisation des élèves finalistes. Bamasango misatu tosomba jip moko do ba jip misatu le 22 mars toko kopesa yango po ete salisa lingomba. Papa Mukonja Bule azana posete to progresser makasi na ba domaine nyonso. Elinko lobete di retard à 10 ans même na domaine à transport ezali. Lingombe koko zaka na mituka oyo tozana yango te. Foto za na facilité ya transport po ete misala esalema. Na yango na makamatali Mandombe tosito yokanaki na réunion générale tosaki na Nkamba tokabolaki nation par nation boyebi batata président nationaux batu na batu bozwaki répartition ya mbongo ndenge nini tokosala po ete jeep wana ou bien pick-up esombama. Batata pe ba mama bana Mandombe réussite nyonso tout ezalaka accompagné na un lot de sacrifice. Kolinga te ovandi na ndaku osali eloko te osouffrir te motoki pe bimite ozoluka réussite utaka na musala ya makasi on se distinguer par rapport aux autres ya on te okaka batu mususu premier de la classe eza facilité ezali résultat ya un travail dur mbongo bakateli biso eza nango eloko te soki volonté ezali na yango batata pe ba mama bana Mandombe totelema makasi penza nano tokomi na niveau ya koloba te tokoteka bilamba depuis bamvoala baloba na biso tango makambo ekoya matata tokoteka na bilamba. Est-ce que tosito teki bilamba? Nanu te tosala musala na biso. Yango wana na encourager bana Mandombe à travers le monde. Le 10 mars terminé. Bo pousa kutata mukete. Parce que ba formalité ya kosomba ya kuluka bikanda ezo senga su mwa temps. Alors le 10 mars soki tozwi mbongo na biso tosali pe makambo. Mingi bakomi tuna mbongo ekouta wapi? Mbongo ekouta na opération spéciale $20. Totinda ki ba fiche de recensement poto ba bana Mandombe baza wapi. Rapport wana pe tozozela yango. Mutu nyonso ayekola paku nunguna pelekete aza mwana Mandombe. Même nano azu breveté. Bo recenser bango na lombangu. Bo contacter bango. Bo solola. Bo convoquer ba réunion. Donc mbongo ekouta wapi. Question wana nazali ko répondre boy. Na demande spéciale ya papa ya $20. Wana ezali mwana Mandombe nyonso akopesa. Biso batuto zali au niveau ya ba direction na biso. Oya ayibani kaza mokonzi ya Mandombe oza membre ya comité. À part $20, kota na makambo ezali ke une cotisation supplémentaire et spéciale. Oya ezali ke yo mokonzi ya Mandombe banda $50, $100, $200, $300, ainsi de suite. O personne a $1000 à pesi. Pour ete mbongo mosolo ezali mingi pona mutuka. Tolobaki yango na kati ya renoueza na ntina te na kwa kolobango awa po ete mokili ezali na mpasi. Alors, à part l'opération Oyo, demande urgente ya papa ya $20, l'opération spéciale ya batambu si bamikonzi. Lokola ngai moko, tokosala ntintsani en ligne. Numéro moko kaka tozali kopesa bino Oyo tokosala la ntintsani biso nyonso. Fo bana Mandombe nyonso balanda mukolo wana. Ntintsani ndenge kosalema en ligne, c'est-à-dire na internet. Yango kosalema jeudi le 5 février 2026. Numéro ya kotinda mbongo
oyo koyeba na mokili mobimba en ligne tango tozosala ntintsandi kobanda na 6h ti na minuit 089 74 04 503 nazongeli 089 74 04 503 numéro ya telefone ya directeur administratif et financier mbongo nyonso bokotinda na numéro ya telefone soki bomoni na telefone kozala moyen te ba structure ya transfert de fonds ezalime okosannonce ke nga na tindi boye soit lobi na tongo na kondoko tika mbongo na ngai soit na Western Union soit ba organisation financière ya transfert de fonds ebele ezana à travers le monde kotinda mbongo ba membre ba différentes directions bola kisete boza ba mikolo do bantinsani kozala base $50 $100 $200 $500 $1000 $5000 le 5 février 2026 Tommy Bongisa wana ntinsani mais lettre ya papa oyo asengili $20 wana obligatoire biso nyonso bana mandombe plus tinsani spécial oyo tokosala en ligne ekozala matata à travers le monde mbongo wana ya tinsani spécial kotinda directement na direction générale en dehors ya tinsani spécial wana ezoluka bato makasi tozana ba membre de soutien ba membre d'honneur parce que na kati ya ba texte na biso tosi to définissa déjà source ya financement ya mandombe ya ba activité ya mandombe yango nde nazali ko rappeler bino allons-y même epai ya ba membre de soutien bato ya ba bonne volonté bazali o balingi ko soutenir papa Simon Kimbangu Kiangani na misala na ye pona ko récupérer retard ya 10 ans lingombe se koli santa se koki changement fue koma même na niveau mentalité na biso foto mona ke toza ba mikolo mwana soki abotami amelaka mabele mais soki akoli abandi koluka kolia même ndika yango wana batata pe ba mama tolamuka bana mandombe ntua mpuku ndiatukula koki ou bien bobangi ya nzambe eza ebani ya mayele oyo slogan ya liboso eza pona mandombe ya mibale eza pona bana mandombe toyebi yango malamu voilà message oyo nabongisaki mokili mobimba Afrique, Europe, Amerique, Asie na Océanie esika bana mandombe bazali tolamuka jipone sombama bato bazala ba moyen beta tololoba napesi $10,000 napesi $20,000 c'est comme ça qu'il faut réfléchir. Donc, tous on a simate, tout la kisate que sukete. Tata mukonja bula azako senga biso lokote. Mais depuis to senga bolimbis, na le 4 janvier 2025, papa mukonja bula fungole motema. Ayambi biso abandi ko pesa biso beikateli au même titre que ba association, ba mouvement, ba groupe eza na kateli ngomba. To sepela parce que a sali déjà mise en place, ya ba nation na udi ko tangawa, ezale expression ya kondima biso na kata motema na ye na ti eliki ete makambo nyonso na uti koloba makosalema échec toboyi po bana mandombe bazali. Je me rappelle encore na Brazzaville tokena na papa abeladio plus de 6,000 apprenants awa na RDC je crois même plus de 10,000 apprenants Angola na kokoloba même 5,000 apprenants bato wana bakenda wa na ndimite ke bato wana bakufa bazali bomoi toluka bango bazonga na kata molongo pamba te mandombe telemi na silisi boye na kombe ya tata mwana pe mulimo santo amen ekopesa matango nini le 10 mars biso nyonso tout to silisi opération ya récolte de fonds le 10 mars pour te permettre biso na direction générale to somba mutuka to kota na nkamba le 22 mars na komba tata mwana mpe tata molimo santu toye liboso ya bino bonso batambusi ya mandombe na niveau ya province pe territoire toyeba yango ete na mobembo na biso tosalaki le 4 janvier na nkamba tata mokonzi abule papa Simon Kimbangu Kiangani asengaki biso tosombela ye pick-up na yango mikanda bosi bozwi oyo nyonso esengami kati na yango tozali kozela tosala oyo esengeli tokokisa ba montant wana au plus tard le 10 mars ba contribution na bino ekomela biso ba délégué tokotinda mpona kosunga entité na entité mpona kozwa mbongo wana malamu ekomela biso au plus tard le 10 mars mosala malamu na bisika nyonso oyo bino bokozala
na kombo tata mwana mpe tata molimo santu. Amen. mpe epai ya banani yango wana baprésident nationaux botelema bino moko d'abord kosala répartition na niveau ya bantité na bino oyo boza nango esika bino bovandi par rapport à organisation au niveau national, parce que biso tolandaka la subdivision politico-administrative ya l'état, tosala mosala tosepelisa nzambe na biso. Na komba tata mwana mpe mosantu ezali bino papa Lubaki Bitumbokele Danivon, directeur administratif et financier ya Sénat Congo Brazzaville. Tozo benga mwana nyonso ya Mandombe oyo ayebi tatanga Mandombe na Congo Brazzaville na tina collecte monene tozo sala pona kosomba pick-up oyo sa divinité papa Simo Kimboka nzambe na biso asangi biso na mokolo ya le 4 janvier. Bakateli biso Congo Brazzaville $16,000 oyo sali 9 millions na francs CFA. Mbongo wana esengeli ekomela biso dernier délai le 5 mars 2026 pour présentation ya mutuka et pas sa divinité ekozala na le 20 mars 2026. Tolobaka potosi eleki mbeka tikete tonzima pote nzama na biso apesa biso mingi apambola biso répartition ekopesama lobby na conférence monene oto kosala na ngambio la base pe na ba groupe na biso Lima Monde ba information ekobanda koleka à partir ya lelo tikete nzambe na biso apambola maboko na biso azala na biso na komba tata mwana mpe mosantu. Amen. Mensagem urgente e importante para todos os mandombistas da República de Angola de Cabinda ao Cunene. Eu, vosso responsável máximo, o reverendo Filipe Babassanda, diretor nacional do SENA, Centro de Escritura Negro-Africana Mandombe na República de Angola, eu lanço esse apelo a todos os membros do Centro de Escritura Negro-Africana Mandombe, partindo dos Kwanduenga, Kwamazai e todos simpatizantes de Mandombe. Nós temos uma urgência vinda da parte de Sua Divinidade, Papa Simão Kimbangu Kiangani, Deus Espírito Santo, que ele solicitou ou pediu a todos os mandombistas do mundo inteiro para que possamos oferecer uma viatura dupla cabine com carroceria de marca Toyota Piquet. Esse pedido é de caráter urgente e a Direção-Geral fez a pesquisa do valor total de compra dessa viatura, que ronda a volta de $75,000. E a partir desse valor fez a repartição sobre a contribuição de cada nação. O valor que revém a Angola são $16,000, equivale a 19 milhões e 200 mil kwanza. Portanto, a data limite de entrega deste valor está fixada no dia 5 de março de 2026 e a viatura deve ser entregue ao chefe espiritual em Camba no dia 22 de março de 2026, data que vai marcar o aniversário natalício do primeiro chefe espiritual da igreja quimbanguista, Sua Eminência Papa Gengenda Kuntima. É por isso, prezados irmãos, membros do Kango de Amazonas Mandombe, nós temos uma tarefa urgente para que possamos nos engajar em Tsinsani e contribuição familiar para que possamos angariar esses fundos. Todos os valores que serão congregados nas províncias devem chegar à direção nacional mais tardar no dia 3 de março
para que eu, por minha vez, possa transferir esse dinheiro no dia 5 de março para a comissão encarregue a recolha desses valores. Portanto, essa é a mensagem muito importante e urgente que eu tinha para transmitir a todos os membros do Congo de Massono Mandombe em Angola. Amanhã, quinta-feira, nós teremos uma reunião online de todas as nações, onde vamos traçar novas estratégias à volta desse pedido. E assim termino, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ngai Papa Achille Mapusa Ntimba, président ya commission. Papa asengi na biso bana nyonso Mandombe topesa ye piquer. Mokili mobimba topesa ye piquer. Alors mbongo wana il faut ekomela biso le 10 mars. Et puis piquer wana tokomema ngo na Nkamba le 22 mars, la fête ya Papa Diangeli, la naissance ya Papa Diangeli. Alors, mbongo wana, les gens ont numéro mi balé sengeli kopesa yango, ya liboso 089 086 77 et 63 à la fin. Bon, numéro ya mi balé 089 91 68 329. Voilà, bana nyonso Mandombe esengeli na biso tozala concentré na likambo oyo tozwi ezali lipamboli ye moko alobi tosepelisa ye apambola biso. Ndeko na ngai ozozela lisusu nini? Babomeli biso nzoko moto na moto aza eteli na ye o.